bandeko balandi ali onjole otopesi bino banso mbote pe totome bino boe bolamu na basango na biso olokota la lingala tokobanda na mami matali presidence boe bate mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi asilaki ko présider mokolo ma vendredi 30 avril 2021 kuna na cité de l'Union africaine pona mbala ya yambo réunion ya conseil ya ba ministre ya équipe Jean-Michel Lukonde na sima ya investiture na ye. Mokondi ya ekolo Congo démocratique pour mokondi ya Union africaine oyo azali président Elongo na président ya conseil européen basila ki ko condamné ba violence oyo ezalaki ko salema kuna na est ya RDC bango balaki te kimia ekozonga kuna na ngambo ya mboka po na kozonga ya MONUSCO Félix Tshisekedi asili ko affirmer te Nations Unies ekoka koya po na kotia kimia kasi te po na kobunda na esika ya bafa DC Boye balisute République démocratique du Congo euti kozwa babato babale multifonction ezali mokondi ya Conseil européen oyo ayaki na visite na Kinshasa Charles Michel de Asilaki ko inauguré yango mokolo mwa jeudi 24 avril na présence ya président Félix Antoine Tshisekedi Tole Kabongo na mami matali primature, Premier ministre Jean-Michel Sama Lukonde ayambaki bongo na audience ba député nationaux élu ya province ya Sud Kivu. Kokuta na yango esalemaki na kolobela situation sécuritaire oyo ya mboka. Pona président ya caucus ba élu ya structure yango ba silaki kopona pona action militaire pona komemaki mia na ngambo ya est Cabinet ya président ya Assemblée nationale silaki koyamba mokolo mwa jeudi 29 avril proposition ya loi oyo ezali komema réforme ya secteur ya recherche scientifique likanisi yango ezalaki ya professeur Liana Nyomo Ligi Simon Pierre oyo azali élu ya territoire ya Shabunda na province ya Sud Kivu na kobima na bango na audience auteur ya loi yango alobaki Tant que nous puissions redéfinir le cadre légal dans la recherche scientifique ici.